Zambé, Zamba, Pambo, la biso. Merci, tozwa, misosu, na l'air, na biso, oto, bonde laka, oto, luka, kan Zambé. Yango na lobaka, prière, ezali, carbura. Hallelujah. Prière, ezali, carbura. Zamba, Pambo, la bino, ezali, wana, mosakoli, na bino, évangéliste, Mardoché, Lido Mutubile, affectateur du moment. Zamba pambola biso nyoso a pambola bino bino bozwami partout bozana mboka Kinshasa bozana Congo bozana Côte d'Ivoire bozana partout dans le monde zamba pambola biso mais na pamboli bandeko nyoso bana nyoso ya la mère de l'éternel au bazali na mboka ya France Irlande Belgique Allemande bino nyoso zamba lola a pambola bino. Merci beaucoup na zwe ki mingi ba réaction na bino oyo ebele a batu ebele ba réagir par rapport surtout balobi papa merci pour na makambo nyoso lobeli biso merci pour na prière et intercession otozana ngo merci pour na makambo ebele olobi olobi en tout cas zamba pambola biso to kobili susu na moment na biso ya prière otozolo ba eza moment important. Yango na lobaka Bible lobi c'est lui qui prie est capable de tout. Yango lobi nini mutu oya bonde la kaza na makoki nyoso ya koloba. Ya kobenga des choses qui n'existent pas en existence. Celui qui prie est capable de tout. Ndeko mama mutu oyo bonde la ka félicitation. Mais yebaka ko bonde lozo bonde la ndenge ni avec objectif tozo bonde la katika bibonde la bonde la ezana bana na za mususu babeng sa ba oke ka prière mazo e ba identité a prière ezanine na sambela ka pona nini na zo sambela pona nini ozomon makambo ezali tellement ebele ozo le kana bomo ya bana Nzambe en tout cas nana ko longola biso na paso e bobele kaka Yesu Kristo Mokonzi, Mobiki Sinabiso, Oto Kumisaka, Jova Rafa, Jova Jire, Jova Chikeno, Zambe Oya Banda ki kosala mokile na ye, Oya lobi la lumière soit et la lumière fi. Yango tozo kumisa Nzambe wana tozwa mina tango oyo pona ko kumisa Nzambe. Tozo sangana awe eza poto kumisa Nzambe, eza poto bondela. Yango nazo bandela koloba ete prière ezali carburant. Mutu oyo azana carburant mutu kanaye azana possibilité ya ko déplacer ko koma partout oya lingi eza pendenge moko na mwana Nzambe ozana vie de prière na bomo inayo oza capable ya ko déplacer ya ko kende ya ko récupérer nyoso oza yo ya ko zwa nyoso oza bonheur inayo ya ko récupérer oyo nyoso yo bayiba ki oza capable parce que tu pries mutu oya bonde la kate aza incapable. Yango zo mona ke olali na butu bazo yiba yo. Ozo mona olali na butu bazo boto la yo. Olali na butu bazo ya kofina yo. Olali na butu ozo gobele la jezite. Olali na butu ozo mona biloko o batuma mona kate. Yo koma loko la sklave na bomo ya monde spirituel. O koma loko la loko moko zanga na ngotina na monde o ya spirituel. Sa ve di ke vina yo mobimba oza eloko te. Yango na lobi soki mutu abonde laka aza capable ya nyoso. Yango na lobi ke soki ozangi carburant na bomo inayo oza eloko te moya ko déplacer ezate. Zamba pambola bana nyoso babinga ki olobaki vie de prière ki tozo continuer toujours ko bondela. Yango moni tan o izo pese la biso na tan na biso ya espace de la grâce. Yango profite na ngolo Nzambe o sopani likolo bomo ina toza na ba minute belete. Me minute na biso intercession pendant que toko bondela zala connecter na prière repose à quelque chose. Zala connecter na prière o yo pon Nzambe salelo quelque chose. Yo ka Bible lobi batu nyoso batalela Nzambe na bomo ina bango batikala jamais koyokisa masoni. Na zondi make yo talela Nzambe na bomo ina yo mobimba.
ata mukolo moko te nzambe wana koyokusa soni. Oh raba sotoloboshi anabi ata mukolo moko te nzambe wana akoyokisa soni. Ba oyo nyonso batalelaka ye. Mais Bible ezotalisa biso maudit l'homme qui se confie à l'homme. Soki otalelaka bato yango moni ba desevwaka yo chaque jour à tout moment. Otalelaka mutu wana, otalelaka papa wana, otalelaka mama wana, otalelaka ndeko wana, butu moika yo talelaka no mutu te, otalelaka yo Yesu te, otalelaka bato yango moni ba déception ezebele na kati ya bomoi na yo. Déception sur déception. Ozo tambola na ba déception. Ozo konteka na mutu wana. Okende boye pe lolo ba boye yo. Ozo nga pe lolo ba boye yo. Yango moni ke nzamba tindi biso to bondela. Merci pona bande ko. Oyo ba komete ki baloba ki papa otanga ki ba requête na biso te. En tout cas, to ko bondela susu en privé. Ona ko tanga o nzambe a pesi ngai. O to ko tanga ndambo etikali to ko tanga su prochainement pona lokumu na Zambe. Merci na batu nyoso o bazo koma pe bazo benga toza na bino connecté to continue toujours au bondela. Awe pa na ngai na lobaka na espace de la grâce ezali kolande la vie ya mutu. Ezate ba yebisio prophétie, ba yebisio ke to mone loko tel to mone loko tel. Mais problème ezalaka kolande la nde mutu. Kolande la mutu tia mona koma na promesse na ya koma likambo oyo monaki. Bako ye biso babite mama tozo mona voyage, tozo mona musala, tozo mona loko. Banda balobaki yango na 2002, banda balobaki yango na 2020. Til le lo realisation nango ezate pourquoi? Parce que il y a pas la, le suivi ezala kite. Suivi ya prière ezala kate. Bako ke komona, mais po ekoma na réalité, ça demande la prière. Ça demande la prière. Ba moni ali kamwe zali me pono kozwali kamwane koma na realite ezo senga prier yango na bi mutwa zo bone la za capable ya nyoso yango zala connecté na moment oyo intercession otolingi to banda zamba ko salo grâce tozo zwa bible na biso fongo na bible place zo zwami Marc 11 chapitre 11 verset nango 23 la bible dit je vous le dis en vérité si quelqu'un dit à cette montagne ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et si ne doute point, et son cœur me croit que ce qu'il dit arrive. Yoka, maman, na tongo oyo tozo landangai na yingi doye bisayo, priye ozali ko sala ko meka ko tcha doute. Ko meka ko sala ta incrédulité moko te na prière o opozo a quelque chose. Yango mwi Bible zo loba, balobi soki o lobeli montagne oyo. Montagne oyo eza lokola ba obstacle zo telemi la vie na yo. Montagne oyo eza lokola ba ngomba etelemi la vie na yo. Etelemi libota na yo. Etelemi libana na yo. Etelemi makambo na yo. Nyonso zo sala ozo mona aboutissement na ngote. Ozo travaye mingi me ba resulte eza muke. Ozo luka nzambe me ba resulte ya nzambe befe na ngo zo mona te. Me eloko moko ezangi yo parce que douti nde zalaka na yo. Eza lokola bana msusu bazo ya prier, azo ya prier me na conscience. Sine mobimba eza nango wana te na priere zo sala nyonso wana zo loba ide makanisi nyonso eza nango te ata bondeli nzambe pesanga soka moni yango lelo te kondimeke nango yeba nyonso zo loba nyonso zo sala voye le chouema ya bana nzambe zo uta apartia oyo me balobi soki olobeli montagne wana longwa kende musika ekokende me kondisio ezali moko me kodute te. Na parole koloba ko douta ta mukolo mokote mais soko douter na parole wana ça veut dire que nyonso lobi eza eloko eko kisa mate parce que o te doute liboso likwambi liboso ya bomo inayo longola doute na prière ozo sala na minute longola doute na likambo nyonso o koloba na nzambe soko te doute obandi ko tade aba ikitid na likambo wana yeba ke eko realize te na kati ya bomo inayo. Pendant que kola zo loba bi soki olobi na montagne wana soki lelo tozo loba na maladi wana lelo tozo loba na kozanga musala wana lelo tozo loba na kozala na chômage wana lelo tozo loba na eloko wana kanga mbula na mbula soki odutete na kati ya bomo inayo okomona resultat réel ikola bomo inayo soki odutete na kati ya bomo inayo nokomona be fait réel na kati ya bomo inayo mais soko te l'incrédulité na kati ya bomo inayo okomona eloko mokote pendant que nazoloba
ezala maman moko alobi papa ngai pe na bondele mais na tie doute te na tie kondima mais na zo mona resultat. Pourquoi? Parce que yo moko nengo zali awa oza mutu moko oza na kanza makasi oza mutu moko comprendre na kanoli kambute peut-être oza loba makambo zo comprendre yango te faut comprendre nos réalités likambo oza loba po mon effet nango mais soko comprendre la réalité za lokola mutu moko na sosone na bi a na lotindo to moko na moni na za kata libulu oza na kata libulu e olamuki. Mais pendant que l'amour qui osalini, est l'amour qui osalini na vision à nos mondes. Et ça là bas tu m'as souba moni ba noto a bongo ba moni makamba bongo assez l'amour qui malamour a bandi kobonde la et souge kate na tongo mais continuons sous na pourquoi. Voilà la conscience ya mutuge alobi ke nenga na zabu na koza liburute. Mais ça là bas tu m'as souba moni na ye alobi na ye a tenez pe foi mais foi na ezan ongo fermé. Lobby a quoi une ezanango musikate. Ça veut dire que faut chala kondimana yo de 100% à to moniango lelote à to moniango lobite yo zalaka ferme na conviction na yo na kondimana wana okomona loboko a Nzambe. Merci bande konyo so bozola na boza connecté Nzamba pambo la biso Nzamba pambo to zali toujours na kotanga toujours ba SMS na bino mais to kotano na prière oyo Nzamba lobi to zo lobela eloko nyoso oyo ezaya mabe. Hallelujah. Tozo lo bela nyoso oyo ezo konfese Yesu te na kati ya bomo ina yo. Ezo lo ba nyoso oyo satana eko cha na kati ya bomo ina. Sa veut dire quoi? Balobi soko lo beli maladie wana, soko lo beli infirmité wana, soko lo beli pauvreté wana, soko lo beli maladie wana oyo etungisaka mbula na mbula ekenda ke zongaka, soko lo beli yango eko kima eko kende musika. Mais condition moko na zo yebisa yo pendant que tozo bondela ko tia doute te na kata bono po zwa resultat malam po zwa be fe malam po mona ke ozwa miracle ti kotak malamoko ozwa miracle ya lelu lelu malamoko ozwa miracle oyo kana kite likola bon mona. C'est possible et c'est faisable balobi tout est possible à celui qui croit. Ce qui yo nimi no zu yango mais ce qui yo croit na yo ce qui yo nimi na makamuno oza konveki na makambo zo bimo connecté zamba ko sa yo quelque chose na bomo ina yo. Haleluya yango na zo bonde la pona papa moko na zo bonde la pona mama moko mutu nyoso za connecté nanga eloko nyoso o ekenda ke zonga kana kati ya bomo ina yo na zo yebisa Nzambe na zo bonde la sikola eloko nyoso simba bomo ina yo eloko nyoso kanga bomo ina yo o ekenda ke zonga ka maladie wana ekenda ke zonga ka infirmité wana ekenda ke zonga ka kufa wana na kati ya libo na bino yo banda bo banda ba nenyo so fe bo koufe la ba monta ya batu bo kosa la ta jete ata 10 personnes ata 15 personnes depuis bo banda kane ti li bota mo bo bozo kende kosila molimo wana fe kende na kombo na Yesu molimo nyo so reklama ka bino nyo so soki bino nyo so bo bali bo se retrouvera bo zaka esika moko molimo wana ya recrutation wana ya reklamation na bali ya famille to zo bebi sa yango na kombo na Yesu soko za parmi batu wana tangi na baka wana soko zo lota ba ndoto moko ya mabe soko zo mona ba biloko moko ya mabe pendant kolale eza ba sujet de prière oyo tozo yebisa Nzambe kolwa longola yango na zela na yo yango na lobi ke ba numero ezali wana yo zo mona ba numero ezali wana okotine la biso requête na ya prière tokobondela même eza makambo ya voyage parce que nazo zo ba requête ebele eza ya batu ya ma voyage batu ebele balingi ba déplacer mboka oyo balingi ba kima ba misusu balibi te papa biso pe tozala poza tosala tozo mona baninga pe bazo yongo oui yango na yesaka batu chaque chose a son temps kolanda mutu te mutu na mutu azana nzela na ye mutu na mutu azana tango na ye mutu Nzambe azo bongisela makambo na ye yo landa vision oyo Nzambe azo pesa yo. Yo landa ndenge Nzambe zo conduit vina yo. C'est possible, c'est faisable. Loko la salaki na ba Joseph, loko la salaki na David, loko la salaki na Moïse, Nzambe wana bongani ti Bible lobi il est le même hier aujourd'hui éternellement. A bon wana kate. Yango na zo bonde la pona papa moko. Merci beaucoup. Na zo tanga message moko ya papa moko atindelinga a partir ya mboka na biso ya Kinshasa awa. Azana kati ya vina biso ya mboka ya Kinshasa. Alobi papa nazo tanga papa fisto alobi papa bonde la pona ngai problème o ezali ya musala atuka papa fisto Nzambe zo yebisanga problème na yo ezali musala soki yo zwi musala wana eumela kate
Pourquoi vous me l'avez parce que Zali na batu ba infiltré ba kota na kati ya bon moyen yo. D'abord conscience c'est ça ya yo moko. Ozala ka soko moni komi na ba problème de komi ko sam. Mais soki ke ozala no malam ou prière ezala gaté. Musala soki ba pesi yo lelo et vous me l'avez répété ezonga mais soki obani musala o kimino zela nzam. Mais soki makambo baby ozongeli zela nzam. Faut ezza ya yo moko. O kosto ko solo no bien après prière oyo toko connecté na yo toko bonde la ponsambe asalelo ya kokam. Merci beaucoup maman Marie na tangi SMS ya maman Marie. Bonsoir papa ezali maman Marie na bengi bino pona ko yebisa bino naza na problème moko na libala na ngai. Merci beaucoup maman Marie, que Dieu te bénisse. Problème na libala zamba yebi ndenge nini. Bible zolo ba l'homme quittera son père s'attachera à sa femme. Bakoko ma mutu moko. Ça veut dire que molimo nyoso zo ya ya séparation na kata libala na yo eza molimo eza ya Satan. Eza molimo Satan na lukaka ba réclamation mutu zo nga na sim. Okomona bozaka ka bien mais okomona ka likambu moko ebimi wana bitumba zo e bate place ebimi o tengana zonga ka na zonga ka pat. Ke ba eza na molimo a réclamation zo réclamer toujours o zonga ka na kata pa abino. Mama marito ko bondela zambe oyo ako katali kambo sokezana loi moko ba chabino sokezana loko moko ba chali kola famille na bino bino bosonga kaka libale kabwanaka e kabwanaka zonga ka yozonga pa na bino molimo wana na zo pamelango na kombo na Yesu tokobone la susu na sima ya emission na biso zambe apambo la biso. Merci beaucoup na tangi message mususu ya papa kabeya. Merci beaucoup papa Kabeya. Problème na yezali alobi soki aza chauffeur soki azui soki azui mutuka wana soki azui mutuka wana ekufaka. Oui, merci beaucoup papa. Problème na yezali ozana ba réclamation familiale. Soko zui mutukana mutukana ezaka mutukate ataba pesio mutuka sika ataba pesio mutuka lolenge nini yo mutukane umelate sala ba desmenite mutukane sala nini ekufa akak menito o nzamba zo yebisangeza su mutukate okomi na makambo etali ya ba moto ezo lando tina ba moto eloko nyosu yo ko simoko sala ça veut dire que ozana loi ya ba réclamation eza ebele papa kabe ya feto sa no ba prière ba service a makasi feto bonde la toko bonde la après émission oyo zambe akozanga te ko pamola. Merci beaucoup, merci tozo continue toujours prière na biso na lobi même ata émission sur que sili obenginga otindi requête na yo de prière toko bonde la problème a ezala ko landela ba prière awa ngana landela ka prière ya likambo ya mutu moko na moko toko zwa ta ya ko bondela toko zwa ta ko luka zambe zamba pesa solution ti zamba ko pesa solution na likambo wana okomona pe résultat au tato le pensame yango monique to legiste ozana ba témoignage ze belé o batu ba landa ki zambe o pe bakuta na zambe o pe bazu ba solution c'est possible et c'est faisable yo pozo landanga zambe wana sa lo quelque chose tozolo ba pour voir ya maloba nini soki otepe doute te maloba ne kokokisama parole nyoso eza na nguya na opeza na efe nango olobaka nini po kanisaka nini fwa na yo eza ndengeni yango mwana obaki na mission passé na obaki eza na batu mususu vide de prière na bon po ba bondela ta 5 minutes c'est tout tes problèmes eza na mwana moko ayoko loba bi papa ngai ko bondela na eza passe une minute kutu eza ebele na bondela o mwa zambe na tikio nyoso o na bondeli o na bondeli te bo mutalali ozomona eza lolenge soko ya bato ya boye tala oza na ba probleme eza ebele tala oza na bitumbe eza ebele tala oza na makambo ezotungisa bomoi na soko mutu ya boye yebisanga resultat okozwa ndenge nini resultat eloko wana okokoma na place wana ndenge nini soki nzambe ote yango nazobengisa yo mwana na nzambe tinda requête no de prière na numero oyo +243 89 51 06 198 toko prier ensemble tili kambo wana yako zanga kobota wana yako zanga musala wana yako zanga promotion wana mingi nazomona papa moko asala na banda kosala na ba gouvernement nyoso grade za rakate banda kosala depuis mobutu tilelo
elongwe mobute komi Désiré Kabila koti mwana ti ezoke na fati ti eloko ya malongwe ezalaka te ti lelo yango moni ke nzamba tindi mosakoli na ye mpo na likambo na yo abikisa yo akangolo c'est possible et c'est faisable nzamba salelo na bina espace la grâce oyo nzamba kosala yo grâce okoma place pe baninga oyo baokoma susi no ezali ke yo mpe okoma na place oyo nzamba abongiselo okoma c'est possible et c'est faisable na zobondela nzambe oyo ya ngolu na zobondela nzambe oyo ya espace ya grâce asala yo ngolu na media lelo asala yo ngolu na pokwa lelo nalobi benga na numero oyo yo moto oza na probleme yo moto ozoluka ke nzambe biso toza bato bambikudi te yoka eza différence eza bambikudi eza na bato oyo basala babikilakila biso bikilakila eza te biso tozalaka na Yesu Kristo de Nazareth oyo apesi biso nguya apesi biso makoki apesi biso pouvoir ya kodomine contre besprit nyonso ezokonfese komboa yesu te biso toza na eloko mosusu te parceke eza na bato ebele babimi balobi ozobelela nzambe nini parceke eza na banzambe eza ebele bato baebele babelela banzambe na bango me biso tozobelela nzambe oyo Yesu Kristu Masiya oyo atikaki trone na ye akitaki na se na mokili oyo mpo na kobikisa bomoi na yo yango apesi biso mandat apesi biso ordre apesi nga bato lokola apesaki Moïse apesi elingi nalobi kende kolibere peuple oyo nga mpe nzambe apesi nga mandat wana ya kolibere bomoi na yo ya kokangola bomoi na yo ya kolongolo na pasi wana ya kopeso ela mosusu ya sika na ane oyo oyo eza ane ya lisekite mpo na vie na yo kozwaka bane na masekite yo kozokola makambo ebele ezali kokola na kati ya bomoi na yo okolinga ti ntango nini ti lelo ndongo ozali ozalaka na vie moko ya couleur te vie wana bapesa yo vie ya uniforme ça veut dire ke eloko na eloko ezalaka na ndenge nango ebanda banda ti lelo stabilité eloko moko ya malongo eza te na kati ya bomoi na yo c'est possible et c'est faisable zamba longolo na situation wana c'est possible et c'est faisable zamba komisa yo mpe na place wana ozokoma wana mais condition ezali eloko nazoyebisa yo condition ezali zongela vie de priere na yo mpo okoma na place oyo nzambe azoluka yo okoma wana eloko eleki priere na makasi ezali te eloko eleki priere na makasi ezali te yango nalobi ke priere eza lokola carburant yo mwana nzambe yo moto ozolandanga soki ozobondela oza capable ya nyonso yo mpe vie de priere ono ekitaki vie de priere ono elembaki yango nazobengisa yo zwa numero oyo na espace de la grâce obenganga tokozala no connecte chaque jour tokobondela mpo na likambo wana nzambe apeso solution na likambo wana merci na bandeko nyonso oyo bozolanda biso mama Jeanne merci beaucoup na kotanga message no mpo tokosolola na yo en particulier tokobondela bato nyonso oyo bozotinda ba sms na yebi on va prier tozosala déjà programme merci na bato oyo tobandela ya programme bakote bato ya vie de priere na bango ekitaki tozobondela tozokontinue kobondela nzambe akosala biso grâce merci tokomi na suka ya émission na biso bato bozwa connecté na biso tokobondela nzambe mpo na makambo oyo zamba pe sa solution zamba pe sa solution na likambo oyo merci beaucoup wana ezalaki wana molobeli mosakoli na bino évangéliste Mardoché Ludo Mutubile affectataire nazali na mboka Kinshasa église ezali na makala sur avenue Iben numéro 21 tozali na elenge sa direction elenge sa bato lokola bozo kende lokola boza na victoire bozui biso bazobele na makala le destin bomati ti likolo botuni avenue Iben numéro 21 tozali wana tozobondela chaque jour programme na biso ya kilte ezalaka de 12h à 13h tozali wana jeudi tozali wana à partir ya 16h30 ti 18h30 dimanche tozosangana à partir ya 8h ti 11h nous sommes là dans la présence de Dieu et samedi nazalaka na intercession batu nyonso samedi nazala intercession mo spéciale oyé na kana oyé na problème na otokobondela alors mercredi na yambaka à partir ya 10h ti 18h nazali na église alors nzambe apambola bino nyonso bozolandanga mpe mpo na bato ya libanda bobengana ba numero oyo ezwami liboso ya écran na bino plus 243 89 51 06 198 je suis là 24h si 24h nakoyamba bino tokosolola tokobondela mpo na bakana na bino nzambe akosala biso grâce akosala bino mpe grâce na likambo oyo ezotungisa bomoi na bino wana nalobi c'est possible et c'est faisable nzambe asala lo bible lobi tout est possible à celui qui croit
bo aza na possibilité wana ezaka nzambe muta kobikisa yo ngai te muna bikisa ezaka nzambe ne muta kangola Yesu Kristo masiya ne muta kangola Yesu Kristo masiya nde tobengi champion Yesu Kristo masiya nde tobengi yangabita na biso le seul le maître le seul guérisseur c'est lui Jésus Christ de Nazareth. Merci beaucoup nzamba pambola biso tokutani prochainement. Merci toujours continuer toujours partager émission au sorolingi au s'abonner s'abonner merci et bisa pe bande comme susu eza tango espace de la grâce partager émission au na bande konyoso bango pe ba bénéficier na grâce au ba kota contact na mosakoli to e ba nini o nzamba te ainsi dit na yeli kola bomo na yo po nzamba fungola manini sa yolo la là le lendemain le corps est fini le corps est fini à Momoko mais là il y a Aonga Moko la présenté situation à pasteur pasteur a sali Pierre Makas la coco si va le côté sur le Moko oh pasteur a prié la vanne habité le nom la télé nous a tel qu'on a avoué cantine a tel que si ma mère n'a que habité nous voulons la cantine voilà ça y est bon quand est-ce qu'il y a pour la nuit papa n'a rien à dire que ça a tico pour lui garder que aucun endroit où tu es n'a qu'une liste n'a rien à dire six places nous on essaye six places alors là les papa on est malama et on est dans ton gouvernement été ça va que nous vous soyons maïwana aux osani aux autres mouléamo na longo tawa na tekuma na lumi na musai la mabuku ni balete kaka longo na mukumi ni ezo boka kusi matamu ete na Yesu Kristo na kwa longo kuto yo na simbi kanti na tombo ya mwana ye awa na peti na mwana tu na kipisi alumi na longo kuzo na kusi na miji na nepli na zongo na yo mwoko na sali exercice ndeye. En tout cas, c'est comme si je n'étais pas malade. Avec Alléluia. Bonsoir, bête la gueule sous mon lolo. Na belle la nani. Oya kobi kisanga. Na belle la yesu. Oh, c'est colinaga.